Bonsoir, bande kwa bolingo, napesi mbote na komana Masia. Lela zana isimu kozala bino longo, leo tokolobela likambo Italie, un roi 17 verset 12 à 16. Il y a likambo ya mwasi oyo ya veuve na mwana ye. Bande ko na version to tozotanga ngo tozotala lolenge mama oyo ya veuve na mwana ye bazalaki sona biloko kolia te mais sengela ki balamba biloko pona mosali na nzambe po ete baya bana kozwa likambo na bango sima na yango. Yango na zo senga na tuba ndeko tango to yambaka message ko tele pa mosali na nzambe. Tozo yamba ngo kutepa na nzambe pa na mosali na ete pa na yemo ko nzambe. Yango na sengeli to batanga mususu ko sosola maloba ezo utepa ya mosali na nzambe. Totala yango te ki na ndenge ya azali na ndenge oyo nzambe apesi biso. Parce que tant que bana nzambe tozo senga loko to yeba ete ako utiliser kaka bato autour de la biso pona ba pambola biso yango na biso totala nde mingi oyo nzambe azo bana biso mais oyo bato ba sala autour de biso te parce que totala oyo bato bazo sala tokozala penza na kozanga koyamba mapambola na biso surtout na moment oyo tozo passer na moment oyo actuel na bomo na biso yango na seigneur mo tebe na kososola nani azo sala nzambe pe nzambe azo bela nani ya solo alors yango na seigneur na biso penza totanga liloba oyo totala ndenge mama oyo sele kondima vraiment prophétie ya mosali na nzambe tika te nzambe apambola biso nyonso lelo pito komona na boye lobi